Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Na bavideo ebimi oyo eza ania, tomoni bafoto mosusu amikangi liboso na oreiller et tout, presque nu. Nayebi te so esi omoni yango. Te, nga namoni yango te, mais soki esala mpe bongo, esala mpe bien te, mpo moni Congolais ayebaka eloko aluka te, moni même pas où. Quoi, kosambwisa basi, kosambwisa nudité ya bato, tu vois? Eza video aomela na sika na ye et tout. Awa batie soki quartier moko, je sais même pas pourquoi. Donc tout ça là, nalingaki opesa biso impression na yo par rapport ya makambo touti komona awa, moninga na yo, confrère na yo na musique. Mai se ekweyaki, ekweyaki, esopanaki, esopanaki. Nasalaki video, naki premier moto asalaki video. Ntango natali image, baboki ngai image mbamo, nasali video ya koréconforter moral ya la fille na la pulka. Moto asantaki quelque part asalaka mpe mwa délire. Biso tout ezalaka, tozoli tomonaka po ya ye, tozolinga toloba biso tout nyonso asala yango, tozwani bachance peut-être. So naza chéri nanga azalaka na Belgique, so aza na Belgique neti aza mikolo aza. So moto abanda campagne d'évangélisation na monde, Jimmy Swaggart, bakanga ye na chel na kati hotel yango, edoza mpe edozaka ye. Eza kaka Wata te nde tomona yango lokola eloko ya liboso na vie te. Eza Wata te, eza Wata te, eza nde motema mabe électronicien. Ba vérité, ba vérité. Voilà, bienvenue chez Congo Liziba Télévision. Moi, votre humble servante Yvette Kalombo Meshak. Aujourd'hui, je pour vous, mon invité de ce soir, c'est vraiment un invité très noble pour moi. Nasepeli vraiment kozala na ye lelo na plateau na ngai. Mpo na bino, nalingaka toujours kozala na ye na émission, na plateau. Nata, qu'est-ce que ça peut donner, moi et lui, ouais. Avant de passer, je profite de dire merci à Dieu Lili Atala en chair et en os. Mes condoléances à Dieu Lili Atala qui a perdu son frère. Mes condoléances à Didier Menga qui a perdu, qui vient de perdre sa mère tout à l'heure, l'avant roulant bande d'émission sanga à perdre maman na ye. Mes condoléances à toi, mes condoléances à toi, Didier Menga. Bonjour à Siam Lex Aigle Noir, sans oublier Gaston Mongala, bar restaurant 30 juin. Merci à toi, merci à Papi le roi, carte limitée, formule à Souka Bilangero, José Ndombe Chomen, Julien Moussoukou, prêtre HPR de Mobile Rasta, je vous dis merci de là où vous nous suivez en ce moment. Sans plus tarder, je vais dire bonjour à mon invité ce soir, c'est Mosaka de Wenge BCBG, porte-parole de Wenge BCBG, porte-parole de JB Mpiana, porte-parole de. Bonjour Mosaka. Bonjour Yvette Kalo. Comment vous allez? Pas plus que vous. Ah, ndoki. Faut toujours ajouter parolier pe mpona komaka nzembo. Ah ok, moi te bando bakisa natiaki etc etc na lingala siko parolier de parolier de parolier. Ouais, parolier nakoma mo ebele. Voilà, merci beaucoup Mosaka. Merci, nous on dit bien invitation émission. Ouais, nga natalaka, nalulaka ndenge olobaka, natalaka, sepelaka kapense babengisa ngisa bien. Nzambe asunga mpe na plateau. Yo kanda azokosa, azokosa parce que nga nde mutu na invité plusieurs fois. Non. Ye nde mutu akimaka nga. Na invité déjà plusieurs fois, akimanga. Mosaka, na obanda baquestion ya nga, nanga tuna nanu: est ce que osoyebake bato bazali balle de match mingi? Ah mais oui, eloko abe bazelaka ntango ozo bango, bafrère orchestre baokamwa, batala tanti na kitoko boye. Parce que ntango Jésus barege vient bientôt, mokolo nabotamaki te, sika te nazalaka te, ni Moïse mbe bakima kosambela te, bazalaka bateki Kongo bolo, baokamwa pays ekomaka Zaïre, batekaka Zaïre bololo te, bazelaka te pays ekomi zonga Congo. Donc la foi vient de ce qu'on attend, ce qu'on attend vient de Dieu. Vient de Dieu. Et puis la foi est ferme assurance, foi est ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Tobenga blo mona imagination ya la réalité. Tantine chasseur ya moloko na ya nzoko bakokanaka te na dire na zamba ya moloko akokanga bomi atina mokongo ya kaboli. Papa Chéri abomaka nzoko, fo abelela miso akati te na concert national. Mona fanatique ya Ferre, ya Fally, ya Vieni Okalongo, ya Karmapa, ya Wazekwa, fo asala nzembo epesa arempli couche sociale, couche sociale wana nyonso tout. Papa bamisusu bakala bato fanatique simple ya bango moko. Donc Papa Chéri asalaka ndenge aloka léopard, voilà, léopard. Oui Mosaka. Ande mona bato te. Nayebi, nayebi ke ozwa ntongo. Ano oyo tokolia bonane te. So tolia bonane, bengaka soki ya se na kosenga pardon. Tolia bonane te, oyoka ata mwa 4 5 plats ya balle de match ano. Oui. Oui, namonaki bo affiche, botiaki affiche mwa concert. Ouais, affiche annonciateur. Ya Pullman, si je ne me trompe pas. Ouais. Hôtel du Fleuve. Te moni ba ba haut cadre, ba crème ya Congo oyo papa chéri agéraka bango, agéraka basentiment na bango, bamena papa chéri. Blanchard nakosisa. Osisaki te, bon. Te, nasisaki te. Namoni botie affiche ya concert na bino na Pullman, si je me trompe pas. Hôtel du Non, Fleuve. Hôtel du Fleuve, Hôtel du Fleuve. Hôtel du Fleuve. Botie tenue obligée, smoking, na robe soirée. Botie na prix Oh, bon, papa Beka, 100 dollars. Et 100 $ na 200 $ VIP. Est-ce que vous pensez quand même na ba fanatique na bino mosusu te ou peut-être bakozala na montant wana ya mbongo te oyo bino botie? Merci. Concert ezalaki mpe concert moko demandé pa bato basisa baclasse na bango, bahaut cadre ya mboka. Tokutanaka susu te. Mwa club na mingi na biso ekufa, misu bakokoma ba PDG, baministre. Tobeta concert moko, Eric Ndala moto azalaka chargé ya makambo ya billet na restaurant Étoile. Banda Congo, banda Congo, donc de bébé Chanda, bon, bébé Chanda so te, mikomi de Innocent à Papa Wendo. Donc moto abetango aza te. 650 $ na restaurant Étoile na 6e niveau, biso tobetango. Alors bahaut cadre basengi papa chéri osasi moloko moko te, tomonana nanu ya mpena conseil demande ya biso te, ya bapetit peuple mpena te. Mais soki mwa débrouiller azwi mwa eloko ndenge monana bakonzi, problème ya te. Bakonzi mpena basengaki papa chéri mwa eloko moko ya biso na biso mpenza. Yango tobeti bango concert wana ya kilo to tobeti ya 50 $ na champagne. Ngai na champagne en diagonale na Planète J. Vrai chéri, nabimaki, natuni portier: est ce que eza 1000 francs to 50 $? Ndenge ba 50 $ ezobimela jo moko ya bamita papa 28 000 euros, 18 000 euros. Donc aza moto aza na eloko moko, aza hors du commun, aza na makambo na ye moko boye. Soki abe eloko, tosala yango, tokosala yango. Ndenge tabi 50 eyaki plein, 200 mpe batike komosombama déjà le 6 décembre. Euti wana chance, toza déjà corps moko na biso. Okoki otala yo moko ye na image. Soki oya ozwa image, otala ndenge makambo ekolekela kuna. Me na ye biso ticket ezotekama déjà na ndenge moke te. Concert wana ya le 6 décembre, papa chéri na poto ti akomosalaka 4 jours Kinshasa, 4 jours poto. Abaki ti album obima nsima ya vandi kamel lokola alakaki bato 2019. Donc mo bapetite incursion ya 4 plan, 5 plan ano oyo bozozwa déjà ndenge bamatch ekosala. Mais concert wana, ba haut cadre basengaki yango papa chéri, eza mpena suite ya demande na bango. Ok, merci beaucoup. Tout ce pays. Tout le monde Mona mosu biso yelanga saki mo eza 300 $300. Oyo saki ya 300 $, soki tiona bakitambo mo po tekama ekomi mwa mbwe. Mais moyika moyeni bamoko pesipesi bato ba 300, ba 400 ndenge otekaka wana. Alors voilà, donc eza concert mpe eza neti bato wana basengi yango. Oui, nga atekaka babiloko ate wana runa. Te, napesa exemple. Wana runa nde oteki bongo, nga ateka biloko olia. Wapi na biloko kolia mosusu etekamaka neti normal, baprix normal awa te. Wapi na biloko mosusu nomona salanga plat moko boye ya mboto. Mwa 50 $, omona 40. Ah, voilà. D'accord, merci beaucoup. Blanchard Mosaka, dernièrement, tomonaki baimage moko ecréaki buzz internet. Tomoni chanteuse congolaise Barbara Kanam na JB Mpiana, papa chéri, bapesi Barbara Kanam bisou. Buzz esalami ono Barbara akomi mwasi ya JB. Apparemment, on dirait bato baza mpe na besoin komona JB se marier, mais eza mpe ida babeta babala na Barbara Kanam. Namoni aleki na télévision, adémentir yango, abino aza ndeko na ye et tout. Mais c'est pas aussi une mauvaise idée? Comment tu trouves? Te, soki papa chéri ayaki libre, c'est bon. Ça, c'est un beau coup. Soki mpe Barbara Kanam ayaki libre, c'est bon. Mais Barbara Kanam aza marié, papa chéri aza fiancé. Moi esimba ete eyaki bauti kosigner contrat ya single, baosala ya deux chansons. Moi, j'ai eu la chance ya koyoka yango, mais nayaki séduit. Donc Barbara atiaki nzembo moko, ati nzembo moko, papa chéri ati nzembo moko. Alors ntango producteur asisi kosigner se bango contrat na bango, alors fallait moi koarroser yango po eyaki belle, la diva ya musique congolaise. Moto aleki na kitoko nano namoni ete na musique congolaise, bogar ya musique na biso yekuti bogar tino tina monde mpo aleki Johnny Hallyday na kitoko. Bamikali aleki wana bote taka alati na 52 ans, fourchette ezokota. Nga na kaka mwa difficulté po fourchette ekota tili ekota ya sens il faut moko so moni balese na fili bombo. Donc bogar na belle bakutani. Ah, Barbara Kanam, vrai chéri, aye arépéta na Fally, ayemba na Fally Ipupa. Napesi masa na ngai Fanzo mbote dikap dikap mpo barépéter nzembo, bayembana ka bakutana na mbote ya liboko te. Ngai nokutana na bisu bongo, bango bakutana nini? Bakutana mpe na babisu te. Mais bima ekoma azwa plaire te mpo aza papa chéri te. Bakutana na vie, bayemba na vie na nga mangoko to grand prêtre fou moi chant paix à son âme. Ye akendaki mwa au-delà elubu na yo nsunga komonaka Barbara eza neti yo te. Tosolaka mpe mission na bafille ebele, mais osanti mpenaki beauté eza ebele, eza bafaveur moi, mais tosali olalaki Nzambe apesi yango. Ah, voilà, donc baa vrai chéri yango mokili elobi mpo aza papa chéri. Après bakuta esala vie wasekwa mikolo vie nanga esika mbote yango bakuta mpe na mbote te na bizu kaka mpo na nini te baa na vie esika bakuta na mbote ya liboko kutana na Fally, bapesani na vie wazekwa. Mais papa chéri loka azalaka papa chéri, parce que tout ce que papa chéri touche, touche, ça devient de l'or. Eloko tout papa chéri ata 8 ans sans album, elobaki vie nange meneya motu moko kosala 5 ans te sans album na Congo, bayokaka ye à part JB Mpiana. Moto alobango meneya Yoshi elata, Yoshi bazolata ngo ba 83, bavie nanga acha mavoto napesi mbote mpe azali babete bayema moto na basose basenga na ba 83, bavie nanga baza ebele, bavie bokulu, bavie niaka. Mais papa chéri ntango azwi gamme ya Yoshi 53, memanga na Miami na banga, tokomi kaka Los Angeles, elobi tokoti Miami, Yoshi apeya Yoshi l'étalage 12 000 et 12 000 $ complet moko. Nabengi maso na Mimosa pa boro eyalaka ngabi saka nsima komela kino 10 $. Ngabi papa chéri pesaka ta mbongo na basata ndako mosusu. Donc aza bongo, aza bongo, aza bongo. Eloko to atushaka omonaka ezwaka ampleur moko, ezwaka dimension moko boye. Chef de l'État, son excellence, chef d'État sortant, son excellence Joseph Kabila, abengisa baréunion ya musicien na kinga kati, abenga mpenza bandoliste avant babanda réunion. Chef de l'État, mais je ne vois pas JB Mpiana parce qu'il n'est pas encore là. Abi dès qu'il arrive, osalanga si bato lebele bakoki, mais po ete asandi ke eloko moko ezangi, mutu moko azangi. Tant po ete kaka yeba papa chéri akoti pa bango, chef de l'État bimi réunion, mais bakokaki bato tous les kombo eyalaki babisi bango uwe papa chéri. Donc aza na eloko moko Nzambe atya ye, et puis aza na esprit ya prédisance, prédire avenir. Alobaka Ingrid de Betancourt, quelque soit la durée, un jour obima omia na bima magasin Ingrid baso bakangi na bisa papa chéri ayembi susu te. Papa chéri alobaka Kinshasa botika exode rural na nomadisme, botika kokima baquartier périphérique, boya mitu na capitale, un jour tokóma surpeuplé. Alobaka ngo lelo tokóma Kinshasa la poubelle, bapekisaka makambo oyo boya na bamboka mosala bamani kotindela biso. Ayembaka ngo na Kinshasa, apesa conseil na bana Lunda, soki bana Lunda bamona lupango na banda 17 000, bango basaka ba 33 000, asa bokende kuna via mystique diamant, un jour ekokima mpe ebimbi kuna te, boyeba kosomba bamapango naki. Apesa conseil bakapangala na nzembo bakapangala mpona bana poto, toteki mapango katikati mpo bokende poto, kokomela soki kuna aventurier te, zongisa tobenga bato. Donc aza motu moko kaka l'esprit ya prédisance na nzoto na ye, ayebi koprédire avenir. Yango lelo oni to ezalaka différent. Yo oza mwasi, oyebi olamba, outi olamba kala, ndenge olambaka liyo to ndenge olambela biso bamboto na biso, eza ozwaka ata moko te, owumela mpe parce que mingimingi na babiloko ya feti ya ndako te. Moni biloko ya ndako talembi yango kaka na diva na biso Ivete Kalombo, mais biloko ya ndako ya fete obengaka bato, obenga bango bacousine, mwa bacamarade, moto akalinga likayabu, moto mosusu moto akosala mwa frite, moto mosusu moto akosala kata kwanga, moto akopesa mwa kirda, moto akosala mwa te bouchon, parce que comme biloko ya fete, papa asalaka eloko mpona bato nyonso. Obengi bamama nitu. Yango azwaka mwa temps nyambisi oyo erenia na Congo, oyo eda Congo. Nga nalia yango te aveugle, natindi peti alongoli miso, ati pilipili, nalongoli liso, ati pilipili na place ya liso. Thomson bomanka ye respect, bokipa ete bokende na bamboto, bokende bambisa danger danger. Mais papa Chimba, le poisson, combien de parties? Trois parties. Naza moto oyo soki wenze oketeka bana oteka ngombe, koyebana te okomona mokonzi ya mboka topopolaka bango banzini mpo ngombe lokete no ya cher, lokolo no ya cher mikei na wenze teka Thomson, bakoyebola bato nyonso. Alors papa Chika alingaka motu nyonso azwa part na ye. Nga vraiment nanoka na ye so nalingi pa papa Chika nakeka pa Jackson mpo namonaka moto akokani te, moto aleki te, mpo tokomi lelo na vogue ya bagénérique. Bandimi ebele kosala succès bagénérique, bobebisi musique. Mais oui, bakomokanga baleader mosusu bakangi na générique, eza na sens. Nazomona bato ezobima mingi, presque ezobima mingi bagénérique. Banzembo esukaki na ndeko na ngai nasali maso shakalingelanga te sheta owata na nasila mesana na milelo, nasila mesana na bashoke. Namoni banzembo mpa nangi sukaki bakote wana oyo tobinaka bagénérique. Bagénérique, mama, générique ya lokwa ti Yo mama na ndako okotikela ti mwana kanga nzala ti lobi ti ezali okomoka générique lokola porte sentinelle mta ala wana. Mais générique yango mpe esali ke to to perce bamboka mosusu, musique na biso ekota mpe bamboka mosusu, eyela biso mpe bamusicien mosusu oyo peut-être tobanda otala mosika. Nazoya, ngai yebi générique ya Tabu Ley te, mais Tabu Ley abeta 13 jours ya Olympia oyo Jackson, Céline Dion basala te. 13 jours d'affilée, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, à guichet fermé. C'est pas Tabu Ley abeta générique te. Lwamba compliqué mokili na générique te. Papa oyo nayebi générique ne te, mais natali concert nalobi. Wana olela biso da Livanske, balle de match eza na générique. Eza na trois générique, mais ezaka eloko option branche oyo papa générique yango gentamicine eza lokola na lupango sentinelle nakomona quand même, nakomona na porte te, patron akivanda na porte. Seke gentamicine na sentinelle abcbg. Mais oui, aza na avant plan, nga mpe sentinelle. Biso tozala bavant plan, baporte parole, toza bakitasi ya prix ya kwanga, bakitasi ya prix ya Thomson na bawenze. Okoyebaki kwanga ya 50 francs, mais kwanga nde elenge ya na kati, moto alandi yango moto mosusu, mais kitasi eza eloko mosusu. Biso opesaka posa ya musique na biso, toteka sujet na biso papa chéri, toteka produit na biso papa chéri. Gentamicine aza na avant plan, chef d'état major. C'est l'unique animateur na Congo oyo asali, asomi 4 parcelles sans alongwa. Mingi azozwaka bilongo afo bakenda. Donc fidélité na ye epesi oyo fala zwa, aza na avant plan. Mosaka aza na avant plan, mais sikoyo biso nyonso toza na se ya makolo ya binadama ye kunga papa Lutumba. Aloba na ngai mosaka, soki namoni bamaya na ngai, namonaka baleki nango to bambanda nango, ezalaka barecto verso ya papa chéri, baomba nga. Mama na ngai aloba na ngai, tuna mama, mama na biso, mama na biso, mama kamwa nangi moluba po papa aka mokongo. Abi mama, namona mpe boswana na papa te. Abi toswana, me tozala bokende classe, tolala mo différence ya mama na biso na bino. Mosala boni kotalaka nga na soni bango na baki non, toswanaka me tozala bolala. Mais artiste na bibino, artiste moko aza na Congo okomi ne binada ma papa chéri, patron na yo, eloko moko ayemba etindalaka ngai na papa na bino toprofitaka nango. Naomba meka kotuna na papa to mpe na mama ndenge nini bango basala mpo bazali ni bakoyebisa yo sirema kaka patience. Abi patience eza fruit ya nyonso. La clé d'or. Ah, abi na bolingo abi mosaka lokola olobaka ngozwa chance ta biso bayembi net batanti na makasi, bapandisango makasi ko baevete boye. Profite yebisa mokili bolingo fo na déséquilibre na dissection. Oyo aza na faute amikita, oyo aza na raison amata. Mais soki bana bakoti, osali comme si rien n'était. Papa bokoswala ne bokosala ne nyonso, mais aza na place biloko ne mibale bapimelaka te, biloko na mesa na biloko na mbeto. Mama nanga nzoko biloko azozwa yango kaka mwana azobomba bomaka nakoyebisango banani. Naprofite lelo, naprofite lelo nayebisa bato. Oui, bana Kongo Liziba baprofite yango vraiment. Babiloko ya boye baloba yango pamba pamba te, surtout biso baorpheline tozwaka kaka epa bamama baninga. Babi mwana mayele azwaka epa, je te jure, mwana mayele azwaka epa baparent baninga. Bienvenu te, peut-être nga aza mokolo nangaki orpheline. Merci beaucoup Blanchard Mosaka. Nalingaki opesa biso impression na yo par rapport ya makambo touti komona wa moninga na yo, confrère na yo na musique, peut-être na âge, je sais pas vos âges. Pire, bon, mutu na nga, mais pire petit na ngai ya pale, ngai na ye 4 baba mpe kabula biso moto yango tanga tobotami pai moko, tokoli pai moko, oyo lupango na ye. Donc 4 balaba mpe kabula ngai na moto yango tanga 4 pire petit na ngai ya pale, mais leader ya monene na mboka na biso. Ok, makambo ekomelaki ye Héritier Watanabe, makambo ekomelaki ye ya erreur ya video na ye ebima na mokili, ekoma bakoma ti na niveau parquet, babimisa ye. Impressionnant par rapport makambo wana, yo okoloba nini en tant que parent? Mai se ekweyaki, ekweyaki, esopanaki, esopanaki. Nasalaki video, naki premier moto asalaki video. Ntango natali image, baboki ngai image mbamo, nasali video ya koréconforter moral ya la fille na la pulka. Aza ndeko na ngai na ya kitambo, et puis leader na biso ya makasi ya musique na biso ya Congo. Mpo ngai na ye tozwaka, ngai na ye, ngai ye kakol deux fois ti tokende kozwa carte électeur na bureau moko, batiki biso place tozwa na bondeko pai ya papa na moliso lolot. Donc vérité patanga, donc papa na lolot, papa na lolot aza na directeur, aza na directeur, aza na directeur héritier, directeur na biso nyonso. Donc bana kala avant babalana. Bato koli biso tu na kitambo. Kasi avenue so okondi yango ti tout na coin na kota wende pa balolo ti so okatisi pa lolo, okatisi deux avenue pa baheritier. Tozalaka bana quartier moko biso. Ah, Tokoli mpe epai moko na mabele nyonso, tukutani neti tobakaka, abengaka ya nanga mabele, ngape mutu nanga mabele mpona kobenga yesu petit te, mpo ta bagrade azwa président, makambo na ebele ebele aza nango wana, charge ebele ebele. Donc voilà, acte tokondamnaki biso tout, acte, mais toyebi ke tobetela yango sete te, tomarteler sur yango te, mpo bayaka na mwasi ya ndumba pa Jésus. Jésus ntango abaki oyo asala mabe te, bambe libanga, tanti nanga na bapierre na bapotre, Jésus aponaka te, abeteli na bango, abizwaka bino boye na ye te. Abi ntango abetaka, abeti bapotre mpe bayalaki na bapotre mpe basantaki no nana mwa péché moko nasala. Non, Marie de Magdala. Bamarie de Magdala, bajacques, bajean, bamathieu, bathomas, bapotre oyo abaka bongo, oyo basala mabe te, oyo asalaka mabe te, abambe libanga na bapotre na bato bayeki na ye. Moto abambaki libanga te, moto asantaki quelque part asalaka mpe mwa délire. Biso tout ezalaka, tozoli tomonaka po ya ye, tozolinga toloba biso tout nyonso asala yango, tozwani bachance peut-être. So naza chéri nanga azalaka na Belgique, so aza na Belgique neti aza mikolo aza, mais so azalaka ntango azalaka na Belgique, akobenanga place esprit mo beti na 2 heures, oza nani wana, nazoka voi tinganga mofuli melenga boso, naza ata filmaka, natindi ye mpe soka moniki nga bila moni ozosokola fuli menga, tindeli nga mpe mosusu asala yango mpo ya ye nde tokozonga totyango na va plat. Mosusu asala delingi na ndenge na ye, ozomona ati tokondani, mais tobeta bango sete te, mpo baza na besoin to réconforter moral na bango. Nasepeli ndenge makambo oyo ebandaki bina moni moko asengi pardon, bato basengi pardon, la fille basengi pardon, parce que bapetite sœur, bapetite sœur lelo na kini na bapetit frère na biso na ba 18 ans, ba 16 ans, bango bakomi baandroid, moni tanso basasa na baimage wana, mais topartage partage yango te. Nalaki, nasepelaki na parole moko olobaki, obi ebele lelo bazoloba, mais bango mosusu ntango basalaki, bapartage mpe partageaki bamakambo wana. Nalandaki mokolo émission osalaki, obaki na pola noir, tipo opesi conseil ke non, ezongela te. Tu nalandaki, nalingaka bongo. Donc vraiment to réconforter artiste na biso, tozozela album na ye, bamakambo wana. Baélectronicien, nga aza technicien, asisa na électricité, bacourant tomonaka ongo, tunga nasali yango nga moko. Donc soki baélectronicien oyo asalaki jeu wana, okotaki classe mpo oyo aider famille, bana na yo, bandeko na yo, okotaki classe mpo nuire vie ya bato. Soki na baproverbe moko, kanga proverbe okoaider mpe yo un jour na futur. Bis na nga moko naloba boye: soki osenganga moto na makala, osenganga moto, makala moto na mbabula na nga, kofungula nzungu na nga, totanga misuni, c'est limité na makala moto ekosenganga. Donc moto moko ayepa Ivete, Ivete ndenge nafanda pa na miko, toza kota ta bayoso na ndako mokuta, mofungula bagoli nango, akomotala basambetu na yo. Ok, na excès. Tu donnes le main, il prend tout le bras. Oui, ekomi yo babengisi yo na copain, okoki kuta ya va yo oyo namonaki ngo okende yo ya mpona tia sécurité te, yo oza pire te ni faki, ozomona mpo bafi bakomi bongo lelo. O mobali na biso, mobali na ngai. Yozo comprendre te, yozo comprendre te, azoka déjà na baénigme tula omona yo ofente olali, afente alali, yo olali, azwi tiombono, tosengi asomi tinanga crédit oyo, apesa telefone, okende ndo akumeli, azoluka banimero to bato na yo, baconnaissance na yo, epe akomi kotatone, kobenga bango: nga ndeko Ivete, nga boyeboye, timona alobi abaluki. Donc foto ya mayele, moto asengo makala moto, asuka na makala moto, akota na nzungu na yo te. Yo technicien ya biso, appareil, longola makambo eza na partie A, tia na partie B. Yo komo luka obodo yeba oyo bombo, osala chantage ti osambusa vedette bongo te. Aza tout. Bible bi tout le monde n'est pas tout le monde. Même na mokolo, mokolo suka na lola, bato basalaki Nzambe ata plein, bakozala na valeur makasi, Nzambe alobaka na bango trop par rapport biso tokenda kaka dimanche. Donc moto si asali akóma na aura bongo na mokili, osambwisa nudité na ye, esali bien te. Ngai na kosengaka bato tofase page wana, tobosana yango, to réconforte kaka moral ya ndeko na biso, mpo toza na besoin voix na ye, toza na besoin album na ye. Mpona makambo dans le temps nde toyebaka bapire, j'étais le premier osala vidéo ya encouragement, nga plaisir. Donc vraiment ekwelaka motu tu, peut-être ekwele bongo na bapine te, toboka na koganga te, mosu tobokaka pa mosu okiti, moninga kamini ekiti, mosu baso kalombo ta pine ezosila mopepe. Donc mosu aza na ndenge ne, un jour akozwaka problème na vie, bakanaka mpesa kobeta libaku te, ona kobeta libaku na Bandale, okobeta mpe na Yolo. Moto abanda campagne d'évangélisation na monde, Jimmy Swaggart, bakanga ye na chel na kati hotel, yango edoza mpe edozaka ye. Patron babanke Dominique Strauss-Kahn, bakanga ye. Na makambo lelo arkeli ana ka makambo kaka makambo baka ba téléphone. Donc pour te dire que eza kaka Wata te, nde tomona yango lokola eloko ya liboso na vie te. Eza Wata te, eza Wata te, eza nde motema mabe électronicien, fantasme ya motu nyonso aza na fantasme asalaka. Mais Blanchard Mosaka, ndenge oloba makambo ya électronicien, ngai na mission mo nasalaki, namonaki ke ezalaki erreur ya électronicien te, ezalaki erreur na ye moko. Ezalaki vidéo likolo, ezalaki na adresse ya Snapchat. Snapchat eza un peu compliqué, cause alingaki enregistrer, envoyer na story. Ntango ozo envoyer na story, mbamo so oza moto ba wifi, ekokemba mo bato baomona. Omoni okende na technologie makasi. Nga sikoyo naza na parole asala iPhone, iPhone basynchronisaka. Donc so ezalaki peut-être par rapport ya oza mire na makambo yango. Siko nga problème na nga ezalaki peut-être par rapport kaka se défendre, mais c'est pas grave. Eli tchaku koseka te. Nga problème eza nini? Problème eza nalandaka oyo moto alobi nde nandimaka. Ah ok, Blanchard Mosaka, touti mpo omona mpo na trempe na ye, aza na besoin mpena. Bon, azwa base pas tantine wana, nandimi te, aza ni mwasi, azwa base, aza Wata te. Or ça, or buzz. Mais c'est une erreur, c'est un humain. Ouais, aza Wata, ada Wata. Donc so ozwa bor wana, nandimi te, aza mpena na Wata, Wata. Esali buzz mpo eza Wata. Kasi azalaki Wata te. D'accord. Blanchard Mosaka, ayebisa biso, touti suki komona danseuse na bino, ex danseuse na bino oyo babengi na nkombo ya Ania Star. Touti komona bavideo ebimi oyo eza Ania, tomoni bafoto mosusu amikangi liboso na oreiller et tout, presque nu. Nayebi te so esi omoni yango. Te, nga namoni yango te. Mais soki esala mpe bongo, esala mpe bien te, mpo moni Congolais ayebaka eloko aluka te. Moni même pas oyo ezanga liso. Vent wana mpe, vent yango ya bastar, ezo makambo ya bongo, je sais pas qu'est ce que je peux dire. Te, eza bien te. Soki yo moni Ania susu. Nzala alakisa o lokwa yo na omoni te. Ah oui, en pleine émission, kasi ekendaka bongo te, ekendaka na preuve et tout, parce que nako kobambela motu likambo te. Batindaka yango na bagroupe et tout, bagroupe tozalaka, batindaka babiloko ebele ebele ebele. Omoni, donc omonaki non, esala quand même bien te. Moi, vango, c'est dû à quoi? Kosambwisa basi, kosambwisa nudité ya bato, tu vois. Eza vidéo aomela na sika na ye et tout. Awa batie soki quartier moko, je sais même pas pourquoi. Donc tout ça là, neti bato mpe bazwaka mpena temps na bango ya bando partage bana baninga boye, je sais pas qu'est-ce que je peux dire par là. Fo Anya azalaka mpe quand même danseuse. Petite sœur, tosala mpe émission. Donc nalandi ye asalaki interview na makambo yango, apesi mpe concert yango ti olakisi ngai ye moko mais te, eza makambo ebele. Quand outi olobaki, tous nous sommes quelque part, mais eza kaka ke non, Nzambe azobatela to peut-être que ya yo ekwei na maboko ya moto aza gentil. Ouais, moto nyonso aza na fantasme asala devant motu na ye. Bon, ezaka motu moko aza motema mabe nde ake na yo bongo, mais eza bien te. Voilà mpo namonaki ye apesi bato conseil so ye moso boye, wow. Voilà, c'est la vie. Blanchard Mosaka, je suis très heureuse de Royambo, le Congo, Quelques mots et qu'est-ce que tu peux dire? Tolukanaki, tolukani, melaki na Dubai, naki na Kini. Osika te, ngai eza ye ezanga déjà. Akomi kutu bachronique, nazotala mingi na bata théâtre kaka. Mikolo azala baartiste comédien, aza kuna azosala kisongisongi kuna makasi. Oui, Blanchard Mosaka, quelques mots pour le Congolais, un mot pour les musiciens, les vedettes, surtout bazolanda aussi par rapport à makambo to solola. Donc nde na bayike pa ezanga lisumu, ebaka mesure ya libuto nde otimola. Naosenga mpena bino boluka na mbongo le 6 décembre na Hôtel du Fleuve. Novembre te? Le 6 décembre. En décembre. Toleki deya novembre, le 6 novembre toleki. Te, nakanisi ba le 26 et tout. Te, le 6 décembre na Hôtel du Fleuve boye avec Papa Chéri, aza wana mpona bino, chéri bino, veste noire ya smoking, mwana mobali, mwasi robe ya soirée oyo papa sepelaka nango mwa mingi wana. Yaka tosepela avec binadama, bocomprendre mboka koba ko batikelaka mwana ndako te, akendaka na ndako ne pasi. Conseil apesaka bana, bana mpe bapale na bango kaka nango. Papa chéri oyo afuji akosepelisa, cubi akosepelisa, oseka akosepelisa. Donc oyo to okutana mposo mona nzembo towana na mbaka de choix. Topromettre bino le 6 décembre tokobeta na entièreté album na so ba de match, l'Hôtel du Fleuve quoi. Donc voilà. Napesi bafanatike to papa chéri mbote ebele, tete nde maboko bank, Willy Lumina frappe encore, Polo Lenga, Didier Kadika Dima Winner Star na Dubaï, Adamo Kumbo na Dubaï, bienvenue mwana nzoko na Dubaï. Bamasta to balingaka papa chéri, napesi bino mbote ebele. Maman mère no lubaki na Paris, numéro nazo change te, 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Bobenganga nde bolingi pa ya Yvette Kalombo. Donc il faut nafuta ata 3 niongo mpona koma l'aise, mpona abenganga mwa mingi nayaka te, faut nafuta. Non, c'est pas grave, ça se comprend. Peut-être vous avez occupé la makambo susu. Quelques mots de la fin. Napprécie yo makasi, napprécie émission makasi. Taka moko lulaka lulaka ndenge asalaka émission na ye. Lelo ye moko abimi, omomona baproblème ye mingi te, mpo naondima teke tozalaki na ye, toza na ye. Donc mission eleki bien, courage, plein de bonnes choses na kati ya site na biso. Congo Liziba TV. Ouais, Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Donc awa mpenza basala photo kitoko, photo ya cimetière te, a photo ya palais. Photo ya cimetière amoti moto azotala na kati ya mikuwa te. Abina photo ya palais ndenge oza, ndenge ozali, batiaka bafaux titre te, bakoselaka makambo te. Faut leka na Congo Liziba po sa vedette maintenant mosusu kaka ya kikoso. Oye, basoki esalaka sukali, soki esili, basoki esalaka eloko apema, soki esili sukali, ntango ya sukali kolo nango amelaka yango. Ocomprendre? Boyi bomba mbongo na bino na Nasala. Merci beaucoup à tous les abonnés de Congo Liziba Télévision. Merci d'être branchés chez vous. Merci à Jonathan qui était derrière la caméra. Merci à Siam Lex Aigle Noir, Gaston Mangalaba Restaurant 30 juin. Merci à tous les abonnés. Merci à tout le fan club de Wenge Musica BCBG. À nous revoir très bientôt, toujours à la même chaîne. Stevie Moutela, sans oublier Pauline Tokito Kopeta et Penyoso. Merci à vous. Au revoir. Question pour un champion. Question pour un champion. Bafille babiso bolingi biso ezala na bona biso réponse lobi bakendaka. Bazali ngai ya odrague na opesa mpe réponse te, na oyebi so lobi to après une semaine. Babi pare bafille banda bacomprendre que réponse yango na mbeto te, bango mpe oramba yango. Ah te, merci beaucoup. C'était la Blanchard Mosaka avec moi en ligne chez Congo Liziba Télévision. Au revoir. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.